Alléluia, alléluia, bana na nzambe. Tu pour tout partager susu maloba na nzambe. Maloba ya bomoi. Oyo ekolisaka biso epesaka biso mayele elongelaka biso na nzela nyonso oyo monguna azobongisa po amema bana na nzambe. Topamboli nzambe tozongisi nkembo mpe masanjolo mboka na ye tika ete kimia na ye ezala kati na biso tika ete maloba oyo ekokoma moko na moko bisika azwami na kimia na nkolo yesu masiya oyo ezali mokonzi mpe mobateli na biso. Merci mon Dieu, merci mon sauveur. Oh Yahweh, kuma masanjolama na yo topartage na 1 Timothée 2. 1 Timothée 2 tozwa quelques versets après toleka na Galate. Vraiment baningami na nkolo ezali pasi mpe mawa na makambo tozali komona lelo na kati ya betonga bomoko ezali te. Bomoko na kati ya betonga ezali te. Ezali ata moke te. Oyo ezalaka boye te. Kala kala toza komona bamama na biso bakoko na bino koko na biso bazokende eglize akomi na porte eglize okomona ye atomboli mosape agunzi mokongo eza signe ya respect. Signe ya respect mpo ayebiki ati makolo na ndako atata na ye me lelo oyo tozokomona aye na eglize aye retard azwi tolo atomboli na elamba mabe nyonso libanda aye na batalon na ye koko na kati eglize akogunzama te ndenge azotambola na ye ezotya makelele me kuna paster azali tya koteya donc bato bakomi eglize ekomi lokola zandu lokola disco ake na ye na boîte de nuit bakomisa eglize ndenge wana balingami boyebaka eloko bozosala eza mabe me mwana nzambe ya solo akondima biloko oyo te yango atika totangana na Timote elobi na biso nini awa 1 Timote 2 batoyi mpona losambo na lisanga ntango boza na lisanga elisanga eglize yango bapesa batoli nini ekoleka kuna likambo ya liboso natindi yango oyo bandimi basambelaka losambo ya ndenge na ndenge bobondelaka nzambe mpe bopesaka ye merci mpona bato nyonso. Bondela nzambe pesa ye merci moninga na nga wana kolo tala ndeko na nga wana kuna tala boye azomona pasi yo banda kobondela mpona ye nzambe akoyoka yo. Soki tokomi na 3 yango ezali malamu mpe malonga na miso ya nzambe mobikisi na biso kosala biloko ya ndenge wana kokanisa moninga bato baninga eza malamu na miso ya nzambe pokolo alingi nini tokontinue ye nde alingi bato nyonso babika mpe bandima makambo ya solo. Nzambe alingi bato nyonso babika mpe tondima makambo ya solo pamba te nzambe azali se moko mpe moto oyo atie boyokani na kati ya nzambe na bato azali se moko boyebi yango kolo Yesu Kristo oyo tolobaka kala monoko kolo Yesu Kristo me tozali kosala makambo oyo alakisi biso te ye nde Kristo Yesu ye azwaki nzoto ya bomoto kolo Yesu azwaki nzoto ya bomoto abotami na nzoto ya bomoto mpo aya kobikisa biso tolanda makambo ya malamu me lelo tolingi yango te mpe amipesaki mpona kolongola bato nyonso na bowumbu kolo Yesu amipesaki mpo alongola biso na bowumbu yango amonaki mpasi ya lolenge amona oyo toyebi yango lelo tokóma koloba yango kaka lokola koloba asalaki bongo na ntango oyo nzambe atia mpona kolakisa ete nzambe alingi bato nyonso babika amipesaki mpo na kolongola bato nyonso na bowumbu kolo Yesu akufaki mutu nyonso awa lelo mutu nyonso abaluki likolo Yesu azomona biloko ya Satan nde eza malamu mateya ya nkolo Yesu eza na kati ya Biblia abalingi yango te balingi makambo oyo esepesa mitema na bango
wana nde ntina Nzambe aponela nga nazala motei toma mpe molakisi mpo namemela bato ya bikolo nyonso sango ya bondimi mpe ya solo. Nazali koloba makambo ya solo penza. Timote ayaki na mokili napanza sango ya Nzambe, me tolingi yango te. Tolingi koyoka conseil te. Tolingi ka biloko ya mokili. Biso tolingi kitoko. Biso tuza soki ndenge nini. Me biloko yango soko otali yango okokende yango wapi? Okomema yango wapi? Kutu soko bozoyeba te, tonyokwamaka awa na se ya mokili, yanga Nzambe alobaki boza na mokili okala boza bata mokili oyo te. Po banda yo kobotama soki ka age epusani obandi kokende crèche. Olongwe crèche okoti école primaire, secondaire, humanité, obandi kokende kuna université. Soko sisali luka musala. Siko yebisa ngai tango nini yo opemaki, tango nini yo okosepela, tango nini okozala libre. Soki obi ozala libre olali nzala, ozangi ndako, ovandi wana eloko eza te. Oyoki okomi moyibi. Po nini ozana eloko te. Mais bozo comprendre te, bozo ko embrasser mokili. Mokili oyo eza nango na litomba moko te. Tozo mona yanga Bible Nzambe apesa so miso ko mona tozo ko mona te. Tozo sepela ka mokili. Mokili nini yozo sepela ndeko nanga? Ozala ko vandi na yo ozo kanisa pase lekeli yo. Ozata na enkala maboko te. Ozata le loko kolia te. Ni maya komela oza nango te. Kasi lobi zwaka mwa eloko moke. Yo wana bosani nyonso. To zonga na nzela na Nzambe. Mokili ezala ngo eloko te. Tala mokili okomona keza pasi na pasi. Mais oyo andimeli Nzambe. Oyo atosi Nzambe akozala na pasi soki mokete. Po Nzambe akosunga ye na ba moyen nyonso. Ovanda eka boye ndeko moko aye. Ndeko na ye kotala yo zwa eloko boye olie nkolo leki. Po nini Nzambe abi atikaka bana na ye te. Nzambe azala na pona biso. So tozali kozali pona nini tozali kosambela mabe. Bizali na biso zali malamu te. Lelo bizali ya soni ya mawa. Oyo yango tozokomona lelo awa. Na kati ya betonga bomoko eza susu te. Na kati ya betonga bango na bango basali na Nzambe kokamatana na kokamatana, kotonga na kotonga, kofinga na kofingana, koyina na koyina. Aye na église aye na makambo na sa motema na ye po ya kosopa wana kati ya etonga. Bandeko bo stoppe biloko wana. Bo banga etonga na Nzambe. Balobaka ngo ndako ya Nzambe. To banga yango. Surtout ba mama, basi. So tangi na 1 Timothée 2:9. Basi pe ndenge moko. Na lingi balata na ndenge ebongi. Na ndenge ya malonga kasi na lofundu te. Balekisa ndelo te na kokankanga basuki. Batika kolata biloko ya or to ya mayaka. To bilamba ya talo mingi. Haleluya. Bato akomprenaka eloko te. Basi kola lingi tolata na ndenge ebongi. Babi te kolata mabe, non. Lata pena na ndenge ebongi esengeli ya ba mama neti biso na Afrique to yebi kata maputa, tia maputa na yo, lati na yo, obongami mpenza kitoko. Tala ndenge ba mama bata maputa ndenge babima kitoko. Tala. Mais lelo te tobosani kitui na biso malamu okende kotia kola, yo kabaka ta mama nzoto misuni oke kotia kola obimi lokola bebe ya 6 mois oyo aza munene ozomona eza bien. Bolimbisa mama nazo finga te mais nazo ba vérité salaka pasi na mawa na soni. Yo mama munene ozo ata roba mukuse pokeli nango wapi. Yo mama munene soni eza te. Ozo kasa koza mwana muke. Et pourtant ozo na bana mikolo o bakoli, il fallait pesa bana wana valeur, mais ozo longola bana na yo valeur. Bana bakomi koyoka ba mama na bango soni, ba mama balekisi. Botika biloko oyo. Botanga na 1 Timothée 2:9. Basi pe ndenge moko. Na lingi balata na ndenge ebongi. Balabi na ndenge mabete na ndenge ebongi. So babi obongi za kitoko. Na ndenge ya malonga penza ya poids. Na lofundu te. Mais lelo lofundu ekoma bonjour. Muta lati, soka lati ba griffe na bino, bokela taka boye pa utaka te. E pa esala makabo e makambeleka te.
otie ozo ofuna nani yo lufundo etondi yo wana ozodenda baninga oyo baza na moyen te ndeko yo nde mutu ozangi moyen po moninga wana aza na moyen na ye balobi balekisa ndelo te na kokankanga basuki. Alleluya. Lelo tala basuki okomona kutu sikoyo ekiti ezalaki akozwa dipaka bameshe atondisi na mutu naloba kutu te lelo baluki ekomi bakabelo bazoyebisa mio kabelo eza mabe. Botala filme ndenge basukulaka mituna bango nde bakataka bango basuki oya ye avandi wana balongoli suki so bobwaki kuna o muso aye kaka ale bazwi yango nyonso basangisi na tono munene bien na basa munene na izini na bango basangisi basukulu yo mutu moko kombele mitu ya bato olati na mutu na yo lobi oyo naza maladi lobi oyo boye oyebi te yo moko omiloki ozwi suki ya batokisa 50 personnes otina mutu na yo po nini obima kitoko. Nzambe asala biso kitoko toza na cheveux crépis eza bien sanola yango benda yango nwani benda suki no nwani okobima kitoko koleka no kalelo kaka kabelo fo kabelo eza na mutu po bima kitoko. Mukola suki kozala pasi mukola suki kozala mawa tango yango tomilengela alobi awa batika kolata biloko or to ya mayaka to bilamba ya talo mingi boyebi bilamba talo mingi makambo ezosala boyebi pa esala makambo asalaka yango bilamba talo mingi omona te soki mutu alati eloko ya cher fo alinga bamona ye po eza deja esprit moko mabe eza wana ale yango mpo basalelaka yango ntango yo kolata yango ale esprit wana etelemi ale tombola mapeka na yo ale lolendo elati yo na nzoto ozomona yango bien yo mutu olati elamba nde namona badefile de mode azotambola kuna ale ye wana azodenda mpo alati lemba epuis azolakisa griffe nango. Baningami botika biloko wana bana botika biloko wana vi soki yo moko obateli yango te eza mawa vi yo moko fo linga yango soki te eloko eza te osali eloko te na mokili oye kotambola ozongi oyoki toyoka liloba na Nzambe basi bamama ta dizi balobi kasi document bapesa nzoto na bango kilo na misala na bango ya malamu ndenge bongi na basi oyo balobaka ete batosaka Nzambe. Amen. Amen. Oyoki ngai te Biblia ya maloba ya Nzambe kasi bapesa nzoto na bango kilo lelo bamama bapeka nzoto kilo te mpo na bango soko bino bango tu atambola te na sufu effectivement bakosepela makasi po oyo basalaka wana eza normal te liputa toyebi bayataka banana loketo tina se mais lelo ekoma liputa mokuse na bagenu abeti yango ve ya monike alati liputa mais mama nini oyo ya kilo naza na bana na ngai ebele bana bakoli babali baboti alengana bima kuna po nini naza kitoko makasi ali nalati nazwi liputa na mokuse obie nazwi kola na tie obie nazwi soki nini ngai wana na bimi po nini nalingi konuna te nalingi nazonga kaka elenge no Nzambe asala moto ya mokili obotami okoli okomi mobange ozongi epai ya Nzambe oyo nyonso tobenga yango babangaka bayebi batambulaki malamu te ayebi Nzambe te oyo ayebi Nzambe akosepela makasi na koli tika na se respecte tika na Nzambe na nga lokumu oyo akomisinga na niveau oyo ozomona otika biloko wana bamama nazobenda lelo bamama mpo bamama bolekisi mingi bamama ekomi soni makambo nyonso mabe epai na bino mpo na yo mama okokotika no bolumbu na miso ya bato eza nango mpe problème te ozomonaka eza nango bien mpo nini bapesa yo nzoto mpo nini oza kitoko mingi mpo oyebi kodenda bamosusu bayebi kodenda te totika biloko wana topia Nzambe lokumu na ye kolo yesu akitaki na se akufeli biso tala pasi oyo amoneli biso nalobaka pasi oyo kolo amona mutu moko ta kondima yango même mpo na mwana na ye même mpo na mwasi to mobali mutu akondima yango azali te kolo yesu amoneli biso pasi andimaki bahumilie ye andimaki batyola ye mpo na nini mpo biso tozwa lobiko me lelo oyo topesi Nzambe mokongo mpo na nini kolo yesu mokongo mpo na nini toembrase mokili mpona eloko nini biloko yango mokili ya solo kozwa na yo me kokende nango wapi lelo ozala na pasi
telema ok kozwa mai soko kozwa mai yo moko telema ok kozwa lambo lata soko kolata yo moko mpona nini nzambe alobi stop elokisi ke tobanga nde nzambe totika biloko tozosala wana nzambe azotala bino omoni nkolo yesu ifala ya mais soki azokotraine ayebi pourquoi soki aye moko alelo bato bakokende baza ya kotanga po amoni lelo mokili tema monguna aza mabe atondisi pasi na mokili pasi elekeli batu ale batu bamipesi na diable ozomona bazoyeba su monene na nzambe te bamama babotaka ozwi zemi pendant 9 mois tala miracle ya nzambe pendant 9 mois na zemi mokolo akobota mpe nzambe amemi yo na maternité oboti yo kasi obotaka mpo na volonté na yo mais eza nzambe mutu aza na yo abi apesa mwana wana pema alors tobanga nzambe wana aza mokonzi na bakonzi Elohim Yoshua Mashia na sepela kobenge na bakombo nyonso mpo abongi na lokumu na masanjoli botika biloko wana biloko bosalaka wana eza salite eza malamu soki mokete tobanga etonga ya nzambe tozongisa bolingo tozongisa bomoko na le 10 commandement nyonso so osangisa eloko ni eleki kuna bolingo oyo azangi bolingo akomona nzambe te bozomona yango kosakana basala na nzambe ya solo baza koteya butu moi bozoseka bango bozomona bango pamba me boyebaka na ntango ya Noe ezalaka boye Noe azotonga bato na ye bazoseka 80 ans banda kotonga ngo me mokolo mbula ebandaka kobeta ntango bayaki ezalaki trop tard po mokolo oyo ezalaka mokolo ya nzambe moto ayebi yango te moto ayeba yango ka eza nzambe po aza na calendrier ne mobimba oyo asala mpona motu na motu ozoyoka yango moto ozo oya na mokili aza na mokolo na ya kokutana na nzambe balingami totosa nzambe to pia nzoto kilo bamama nzoto kilo na 10 kasi bapesa nzoto na bango kilo na misala na bango ya malamu donc tosalaka toujours misala ya malamu tosalaka toujours